balo. Batata wa mama bandeko topesi bato nyonso mbote bakolanda video oyo ngai komona nga Clarisse Akwalabi Banata na video oyo lelo na pesi nani mbote na Lionel Ngamba parce que nazo kenda toujours na kati ya ba video na ye pona ku pesa oyo yanga makanisi. Lionel Ngamba Lionel na pesi mbote na landaki video oyo salaki lobi. Maintenant na kati ya video wana ozo expliquer ndenge nini inceste ozo expliquer yango. Ozo expliquer ndenge nini bakanga ba ame ya bato bakufaka. Ozo expliquer yango. Omoni ozo expliquer keke ndenge nini système oyo ya kati ya Congo ezali. C'est-à-dire à partir ya exemple oyo kozwaka na sima wana nga nazo fongola maintenant ndenge nini na kati ya Congo makambo yango ezolekana. Angwana komona na kati ya ba témoignage na kati ya ba commentaire oyo na tango yozo sala ba video bazo koma zana bato bazo koma que te kokenda na niveau na bango te kokenda na niveau na bango te mais parce que kokenda ko toucher fond ya bakambango soki omoni bato bakomi okanga ba goutte bakomi koloba que te kokenda na niveau na bango te kokenda na niveau na bango te, c'est-à-dire bato yango bango moko bayebi makambo bango basalaka ya inceste bayebi makambo bango baza ba sataniste bazali bato baza na kati ya ba secte. Système oyo ezali na kati ya Congo ezali système oyo zo décrire wana ezali système oyo zo décrire wana Lionel Ngamba angwana nazo lobaka que Lionel Ngamba azali connecté na bankaka na bancêtre. Lionel Ngamba azali connecté na bancêtre. Angwana zo bimisaka makambo ya zo bimisa wana. Ezali connexion directe na bancêtre na bankaka. Parce que ma belle qui trône na kati ya Congo. Ezali likambo ba réseau. Ezali likambo oyo Lionel Ngamba a expliqué ndenge nini ba réseau ezo fonctionner na kati ya Congo. Ba réseau bandoki. Oyebi ba diaspora bandi kaka na bato bazana kati ba diaspora awate. Ba diaspora ezalaka depuis mokili ezalaka ba diaspora ezalaka. Bato bavana na Congo. Bahuta wapi? Bahuta pe na kati ba diaspora. Donc bahuta na RCA et pas bango na o baloba kitene bazali wana. Bo bahuta na ba Benin na ba Togo bazali wana. Bahuta na Côte d'Ivoire bazali na kati ya Congo. Bahuta na Mali bazali na kati ya Congo, bahuta na kati ya Sénégal bazali na kati ya Congo. Donc bayiko se retrouver na kati ya Congo wana Lionel Ngamba. Et tango bato bahuti na kati ya diaspora. Bayiko se retrouver bahuti pe na ba Cameroun. Parce que tango de ba diaspora ezala kaka te ko ezali Europe non. Bahuti na ba Cameroun. Baye wana. Bakomi maintenant ba Congolais. Ezali ensemble ya bato ba wuti na kati ba diaspora ba ye ko vana na Congo wana ba lobi ko ba komba congolais. Mais chaque bato oyo ba ye na kati ya ba wuti na kati ba diaspora ba ye na kati ya Congo. Ba ye na comportement na bango. Lionel Ngamba landa na eloko na ko ninga wala so. Ezali na bekolo mususu. Ezali normal bango balalaka na bana na bango.
ni oyo eko se passer na kati ya Congo, ni oyo eko se passer na kati ya système oyo ya Congo wana. Mais biso tozo benga que biso nyonso tout toza ba Congolais. Mais est-ce que biso nyonso tout oyo tovanda na kati ya Congo wana, biso nyonso tout tozali ndinga moko? Non. Ezali na bandinga oyo bango balalaka na babana na bango. Et c'est ce qui se passe. Angwana bino omona ba yoka ka expression oyo Dabira lobaki que l'avenir d'Mboshi. L'avenir d'Mboshi wana ezali code moko makasi oyo kolobati. Mais soki bato bakomo sosola makambo na biso en profondeur, tokosala ndenge nini? Soki bato bakomi kososola makambo na biso en profondeur, biso tokosala ndenge nini? Parce que ezali bato ba fonctionner na kati ya inceste. Ni ango yozo dévoilé. Ezali bato ba fonctionner na kati ya inceste, c'est-à-dire et pas na bango tango yozo kamozo le batke. Mais comment moto akoko lala na mwana na ye oyo yemora boti? Mais parce que na kati ya mode na bango, système na bango ya fonctionnement ya bango, ya tribu na bango, ya ethnie na bango, bango basala ka ba inceste ezali normal. Tala côté confusion et kota maintenant et pas ba congolais. C'est-à-dire bango bazo kamata que motonyo surtout azali congolais, c'est que motonyo surtout azali lokolanga. C'est-à-dire soki yo Lionel Ngamba, yo zo kamata que congolais nyo surtout azali congolais et que congolais nyo surtout azo fonctionner lokola Lionel Ngamba, alors que nano comprendre de tête que mais ba tribu o e wuta et pas na ba diaspora e wuta na avant na libiso to botama ezalaka ndenge nini? Moto ya yaka ko expliquer makamango nyoso to ezalaki nani? Simon Kimbangu. Parce que avant biso to botama Lionel Ngamba ezaka na moto moko komo na ye Simon Kimbangu, ezaki na bato moko komo na bango ba André Grena Machua, ezalaka na bato moko komo na ye Mbitsene Njon azakuna na Gamboba. Donc ezali nani na bato bazalaki avant biso babweta mbongo. Et loko nini bango batika makamo nini bango bakoma de braza azala wana koma ba livre bango balobani. Et soki na kamati kaka livre moko oyo ya Simon Kimbangu ni côté wana ya zo expliquer bino que bino ndenge bino bozali wana ezala na RDC, ezala na Congo Kinshasa, ezala na Angola, il faut bino boyeba ko ezali na bato oyo ba yaka awa oyo ba mema bango na ko mema bazalaka ba esclave. Bango bazali na motindo na bango mususu yako vanda. Ye vandeli na bango eza mususu. Ni oyo zo kamwa, oyo zo lobaka. Mendenge nini motakoko lala na mwana na ye. Effectivement ezali bongo. Eni eloko mbuma wana. Mbumba oyo wuti ko bimisa wana. Nyango oyo. Bato oyo. Bakenda na kati ba mboka mususu. Bakamata bizaleli wana. Ba yaka na ngoko na kati ya Congo. E yango moto ezo buma ezo bota mbuma oyo yozo mona système nyonso tout ya Congo e fonctionne kana e loko yozo dénoncer wana Lionel Ngamba angwana zolo baka ozali connecté na bankaka otangi kombo no otangi kombo ya mwana oyo basali inceste na ye otangi kombo ezali inceste. Parce que ngana zoloba awa par rapport na témoignage oyangai. Na yibo comprendre yango parce que nazali na témoignage yango. Mobali olozo mono komo na ye Ekula Medar. Ezali bato yo ba wuta na Afrique de l'Ouest. E bango ba yaka na koyaka ni bato yo Simon Kimbangu ko loba ke ba parents na bango ba yaka bazalaka ba esclave. Mais tango tokoli to yuko kuta bango toko kanisa ke biso nyonso toza ba congolais, n'est-ce pas?
mais biso nyonso toza ba congolais oui, mais biso nyonso tozali ndinga moko te, biso nyonso toza na système de pensée moko te. Maintenant tango yo zoloba que oui soki yo boti mwana na moto esengeli osala oyebaka ke bozali déjà ya kokangama. Non, Lionel Ngamba eko dépendre singa wana lie wana mabe ekoki kokatana okoko kokata ngo yo moko. Oui, ezali te ke soko boti mwana na moto ozala condamné ya kozala kati ya servitude ou bien ozala condamné ya koyoka makambo ya moto azana bondoki na kati na ye, azana na ki manipulation na kati na ye, azana perversion na kati na ye. Attention Lionel Ngamba te na témoignage oyo wuti kopesa oyo ya tante na yo wana o mobali na ye azaki taximan wana. Yo moni bien que na la fin yo moko olobi ni olobi que yako pesa bino mbongo bino ozongi kuna, c'est-à-dire que mobali wana azwaki tante na yo azwaki ye na ndenge ya bosolo te, na ndenge ya bolingo te, azwaki ye na ndenge ya bakisi. C'est pas parce que yo boti mwana na moto que yo koyeba déjà que ko sangana obino osangana ki wana ezalaki ya solo, ezali lokola yo ok na tango abengisi bino na collectif yo longoli na Luxembourg yo ke kuna non, parce que na kati ya bongo na yo zokanisa ke bosolo ezali kuna. Mwasi na mobali pe ezali ndenge wana yo kanisaki ke yo Lionel Ngamba kanisaki ke bosolo ezalaki na place oyo kokenda na le collectif wana na kati ya ambassade. Mais tango maintenant yo komi kuna yo sosoli yo otali likolo otali se omoni que non ezaki na lokuta nyo yo komi ko dénoncer. C'est la même chose mwasi na mobali. Mwasi akoki kokenda na bosolo ou bien mobali akoki yaka na bosolo soki eza bosolo na bosolo wana bato bakoki kobongisa. Mais soki moko na bango akomi komona ke te ezalaki bosolo te ngande moto nazalaki na kati erreur akobanda maintenant ko dévoiler makambo yango, akobanda maintenant ko dénoncer makambo yango mpona azwa bosolo oyo ye moko. Parce que en réalité tango moto azoyaka ko dénoncer ko dévoiler makambo ezalaka mpona nini? Ezalaka mpona ko appliquer loko balwa. Tu connaîtras la vérité et la vérité t'affranchira. Mpona ezala franchi soki moto akoya ko dévoiler. Donc moto akoya ko dévoiler te parce que ya boti mwana na moto, non. Lionel Ngamba non. Moto akoyaka ko dévoiler te parce que ya boti mwana na moto. Moto akoyaka ko dévoiler ezala mobali to mwasi, akoyaka ko dénoncer, akoyaka ko pesa témoignage na ye na ba pasi oyo azwi. Donc otia ye na kati ya likambo te que non yo boti mwana na moto, non. Wana la wi non et non. Na la wi non. Lionel Ngamba ndenge ozali wana ozali ba facette ebele. Ozali papa ya bana, ozali mobali ya mwasi moko yo bali, ozali pe homme d'affaires, ozala pe ba vidéo, ozali ba facette ebele. Donc makamba ko loba ko soki ezali mwasi to mobali azaka na facette moko ezali okuta. Non. Lionel Ngamba non. Soki oboti mwana na moto et que maintenant komi ko mwana que contact wana ezaki ya lokuta okoki kokata balien wana et puis okamati position na yo et okamati position na yo bien clair. Oui, et soki mwana ya moto amoni que tata na ye azala misala mabe akoki kokata
balien on a bien clair akamati pour position na ye bien clair parce qu'il faut monter à la franchise il faut monter à la franchise Lionel Ndambe loko yozo bossa no yebi que makambo nyonso yozo dénoncer ko ozo témoigner ko yo yozo loba ko ezo lekana ka wapi ezo lekana ka na kati ya satanisme c'est-à-dire na kati ya ba loge na bango bango bakendaka bango kota na kati ba secte na bango na kati ba secte na bango baloba na bango bo yokanga Lionel Ngamba baloba na bango bo balobi ndenge bino ozali wana bino okeno bota babana boboti awa maintenant babana wana bino ko sacrifier bango wana ezali bango bazwaka na kati ya ba loge na kati ya secte na bango na kati ya système oyo eza na kati ya Congo oyo barompo nyonso tu eza bakisi na bakisi emoto oyo babengi ekula meda Jacques Sokuya bango bakokende otia bakisi na kati ya barompoint mais soki basi to mibali bakomi kobima na kati ya système wana oyo ya bakisi wana mpona kodévoiler mpona kodénoncer non okoko ozongisa bango te mpona koloba ke non yo boti mwana na moto non wana ezali argument te Lionel Ngamba non moto azali avant tout moto même mwana oyo boti azali avant tout moto azali nani ame azali ame na ye yo moto opesi ame wana na mwana oyo boti te mpona ezala esclave ya mwana oyo boti mpona ezala esclave ya mobali oyo bino nde oboti mwana non nalobi non et non il faut positionnement ya moto ezala bien clair il faut position na ye ezala vrai clair et puis aloba et puis il faut amona que mobali oyo ayaka koluka ye ayakaki na bakisi ezalaki ya pamba te donc tonte na yo wana oyo mobali na azalaki taximan wana mobali wana ajwaki ye na bakisi ajwaki mpe bino na bakisi ango na akangaki bino ango na bino sikoyo kaka na une semaine yakesi korenouveler bakisi wana ni bino bojongelaki parce que bozalaki bakasi te bokomona na kote ya spiritualité te bino bokomona kaka na kote que non ezali mobali oyo aboti mwana non il faut bokende yango na profondeur et na profondeur ya makambo yango ni oyo ozobimisa oyo omoni mobali oyo ekula medar oyo colonel de vaisseau angwalima monene ayibi bambongo oyo ya bamilitaire nyonso tu akosomba badomaine na ye wapi na 45 km adetourne eza na zenga mambu adetourne bokoma wana colonel ekula medar zenga mambu bakoma yango depuis 2014 oyo bango bakoyiba basalaire bazali bango ebele bakoyiba salaire ya bamilitaire eye akokenda kosomba badomaine na ye wapi kuna na 45 km et so boko vérifier badomaine akosomba kuna afuti mpe bambongo te azwi kaka grade na ye c'est-à-dire azwi kaka grade na ye ya kikolonel wana atia yango na liboso akomi kosala mafia kuna ezali makambo mafia c'est-à-dire soit yo ozwi mbongo na yo otandi yango na liboso okomi kosala perversion c'est-à-dire okomi komanipule bato ko nga naza na mbongo mpona osala makambo mabe na nsima soit yo kamati galon na yo oyo olobi ke nga nazali colonel nga nazali capitaine nga nazali lieutenant nga nazali général okomi na grade wana bapesi yo wana yo okomi komanipule bakongolais donc soit okomi okamati cravate na costume oti okomi koloba nga boy identité na nga ezali boy mpona komanipule wana oyo wana ezali ndenge nini balakisaka bango na kati ya baloge na kati ya basecte na kati ya bamaison na bango bakotana na kati ya kisatanisme na bango ni wana balakisaka bango ndenge nini ya kosala ni oyo ozodénonceke wana maintenant ezala mwasi te mobali soki akutani na moto azokanisa ke nga nakutani na vrai moto or yo okutani na moto te yo okutani na sataniste etango yo okutani na sataniste
mais il faut comprendre nani que ki satanisme bango basala kango neni basala kango na inceste basala kango na inceste c'est-à-dire maman na mwana bazobima tata na mwana bazobima noko na ba nièce bazobima et makambo nazo loboyo makambo yo zo loba wana nyonso tout ezo se passer na kati ya famille na ngai omoni famille oyo elia papa na ngai yango famille oyo donc mama na ngai koko na ngai na bana na ye nyonso elia papa na ngai mpo na nini parce que azalaki moto azalaki na babien na ye balei mpo na babien na ye maintenant kaka famille oyo ekamati maintenant ekamati maintenant ndeko na ngai mobali yango policier akwala juste abima siko na mwana na nièce na ye c'est-à-dire mwana nanga abima siko na mwana nanga wana na nazosala ngo abombi Adolphine mwasi oyo bino ozomona abima na mwana na ye moko abima na mwana na ye c'est-à-dire likambo témoignage oyo okuti koexplike oyo bapesi moto masanga bato bameli masanga esili apres bakongolaa na baninga ni yango ekose pase wana babenga yango sorcellerie ezali bandenge mibale ezali la sorcellerie oyo yo ezali la sorcellerie consciente c'est-à-dire témoignage oyo okuti kopesa wana o bato bakomela masanga après bakomolala na mwasi oyo bango azolala na ye wana aza na kati ya sorcellerie inconsciente maintenant bo balali na ye baza na kati ya sorcellerie consciente maintenant na kati ya sorcellerie ezalaka na kicamarade te Lionel Ngamba na kati ya sorcellerie ezalaka na kicamarade te ezalaka kaka na baintérêt c'est-à-dire bozosala sorcellerie il faut yo zala makasi mpona maintenant yo okase lisusu bato oyo bino nyonso tu bozalaki ensemble oyo bokende komela masanga moko maintenant il faut akase lisusu bamosusu wana nde sorcellerie eloko oyo wuti koexplike wana bato bakende komela masanga wana nde sorcellerie e ni yango ezoleka na kati ya système oyo eza na kati ya Congo wana kaka bato oyo banzwaki bakisi bakokunda na barond-point kaka bango moto bake bakundi biloko na kati ya barond-point kaka bango moto bayi kopesa témoignage mais mpona nini bango bazokenda kolongola bakisi oyo bango bati na rond-point te mponi bango bakoya kopesa kaka témoignage mais parce que ezali mode ya fonctionnement ya sorcellerie ezalaka boum bango nyonso basali likambo maintenant à un moment donné baswanaka maintenant akomi koya koloba ke biso totie bakisi na barond-point biso moto doko musele kuna mais kenda kolongola ngo te mais puisque bino bozalaki na makasi ya kotia yango maintenant mpona ya kokanga baame ya bato kotia bakisi na kati ya barond-point elingi koloba ti bazokanga baame ya bato ezali badepo ya baame ya bato ntango yo ozoloba Lionel Ngamba ke moto akufi mais mwasi mosusu akomi okenda kolala na likolo ya mbeto wana elingi koloba ke bazokanga ame ya moto akufaki donc yo ozodénonce ke wana ndenge nini ozodemontre wana ndenge nini bakanga baame ya bato yo ozodémontre ke ki sorcellerie ezali nini yo ozodémontre ke ezali na bato oyo biso nyonso tout ofonctionnaka ndenge moko te c'est-à-dire biso nyonso tout olingi évolution ya Congo te parce que mode système ya fonctionnement oyo ya bato baza na kati ya Congo ezali ndenge moko te Simon Kimbangu asa alobaka yango yango maintenant yo touché fond ya likambo yango sikoyo bango ba direction na bango ezalaka nini ezalaka Benin direction na bango ezalaka nini ezalaka Sénégal Mali RCA bango na Kotoro
bangwena kotoro bazali mokonzi ngbaka ezali ya bangwena moto amema bangwena kotoro ebele na kati ya Congo ezali nani eza mariengo api parce que bango bazala guerrier bango bazala système ya fonctionnement mususu bango moto bayaka na ba petit gris bato bangwena kotoro ya nola bango do ayaka na ba petit gris bango ba fonctionnaka na ba gorille bango ba fonctionnaka na ba petit gris etala kotoyo famille yo ekenda kozwa ba totem oyo ya ba chimpanzé na ba gorille kuna na RCA bayaka nango na kati ya Congo donc bazala raison na bango ya ba totem ya ba gorille oyo bango basalaka ba inceste oyo bango basalaka sorcellerie bango oyo e bango bayi kosala sikoyo bango o bangangulu bayi kosala raison na bango na bambosha ya bunji oyo nani ekula meda parce que bango mpe bazala na kati ya ba inceste mais eloko oyo famille ya Clarisse Akwala eke kozwa na nola mais ezali biloko oyo ya bangangulu te ezali biloko bango bakendaki na kati ya ba diaspora oyo ya RCA ya bangwena kotoro ni kuna na nola kuna bango bayena biloko mabe na kati ya Congo e biloko ese sisa famille mobimba na kolia basalaka nini basalaka inceste basali maintenant ba raison na bamboshe babunji bango ngoyo e mobali okomona ekula medala komo loba nini alobi ya za mongangulu aza momboshe abunji te mais parce que ya kosala sorcellerie na ye azo batama na sima bangangulu ezali likambo ba réseau c'est ezali même pas likambo ti ezali likambo ba diaspora na bato bazana te ezali likambo ba réseau okoko zala na kati ya diaspora na kati ya France mais réseau da yo ezali kaka réseau ezali kati ya système wana o ekangaka ba ami ya bato maintenant ye kula medaro oyo azana ba dépôt na ye wapi azana ba dépôt na ye na nkombo ya bana nkombo ba dépôt ngo eza wapi na sema belé na kati ya fondation tale pa bango bakanga ba ami ya ba congolais ba bomba ngo wapi na se na kati ya ba fondation et oyo ezali histoire vraie Lionel Ngamba maintenant ye colonel de vaisseau oyo ekula medar oyo ako sala inceste na nani na Akwala Denise so boyoki kaka Akwala wana ni famille nanga Akwala Denise azo sala inceste yango et maintenant ako sala lisusu nini ako kena lisusu na Akwala juste mpona nini Akwala juste azoluka nini azoluka ba grade parce que a policier donc il faut aller capar ekula medar oyo mpona bapesa ye ba grade tala système yango wana maintenant siko ekula medaro ya kubobima na poliele na mposa pwani parce que moto akosala système o asala ki système yango ezaki nani ndeko frère ya mama nanga donc oncle nanga ye wana grand doki et ye wana wuta wapi akenda kozwa bakisi oya ba Congo ayaka nango maintenant na kati ya Brazzaville apase yo sale pa ba Congo ayaka na bakisi ba Congo oyo yaza mo Congo te mais yaza incarné ngo te ya yinango comment na ye Malunga Jean Bernard bangango bandoki o ba bemsa Congo bangango Malunga Jean Bernard abomi Adolphine enfant Marie Claire na mwasi oyo maintenant botala siko mwasi oyo babengi ye Ngala Antoinette oyo yango Ngala Antoinette yango Ngala Antoinette oyo azanani ezali leki ya mama na ngai mais baboti na nani baboti na kana na ye donc mama na bango alali na kana na bango ya mobali baboti Ngala Antoinette oyo en 1949 mais bango baboti ozo makambo wapi baboti ozo na nola mais bango bazaba ngangulu omoni donc nazo lakisa yo que c'est pas parce que yo boti mwana na moto que yo ko se séparer na yete si pour se séparer na yete parce qu'il faut ça la franchir parce que ami ya moto a contrôlé quand ezaka nzambe ezaka moto te ezaka bato te moto a contrôlé ba ami ya bato mais boni bango bandokyo ba ko contrôler ba ami ya ba congolais ba ti bango na kati ba fondation bandako na bango na kati ba fondation bandako ya bato nyonso tout ezali na ba ami ya bato moto azolo bango Jacques Sokuya le bibwe alors bon moi la présidence biso toko kunda bato kuna ta
tango moto akufi yo lobi yango oyo tango moto akufi mwasi mususu akoma ke lolanda na mbeto wana c'est-à-dire bazo kanga ame ya moto ya kufi ya mowe pone ke na lumière te. Donc makambo ezali grave, makambo oyo basi to mibali bazo loba bazo bimisa na kati ba témoignage na bango bazo expliquer ndenge nini bazo kanga ba ame na bango awe ezali likambo makambo oyo zo expliquer ko wana ogo expliquer ke ndenge nini bakanga ba ame ya bato e basi wana nyoso tu basa ba témoignage wana bango bazo lobela ndenge nini mibali o bazana kati ba secte maçonnique o bazana kati ba loge maçonnique o bazana kati misala mabe ndenge nini balobaka na bango ko bosala ki deux fois balobaka na bango bungu balobaka na bango bosala ki deux fois bobemisa bana na bino e bana o bino obota na libanda ezapo o bana bino ko sacrifier wana ezali vérité Lionel Ngamba bano bango babota kana libanda ezali bano bango ba ko sacrifier angone fo mama bana wana basambela kama kasi basambela kana le sang de Jésus basambela kana na le sang de Jésus ezali kama ko sanga ngote ezali kama ko loba te que non soko bali moto on va la kaka non et moi na wadi fa yeba vérité et puis ça na position là bien clair ko bala moto ezaka oza la famille na yete non maintenant moi tala siko ngwalima o babengi ngwalima o babengi kula medaro oyo oya azai sumo mbosha abunjite akomi na akomi ngangulu gros escroquer mbongo ya Clarisse Akwala a détourner mbongo ya Clarisse Akwala e bango bakansaka que ndenge bato bafanda kata diaspora wa basalaka misala mpona bango badetourne ke bambongo ya bato e ye oyo adetourne mbongo na nge ebele moyibi adetourne ne mbongo ya bamilitaire esili après akoma odetourne mbongo ya Clarisse Akwala na lobi lokuta na yo donc ye ekula medare oyo colonel de vaisseau mwana na ye nani Franck Roland ekula ndeko na ya mwasi koma nani ni Roseline ekula za na la douane ana mwana ya mwasi oya bimaka na ye mwasi na ye oya bali officiellement basali mariage pa ba catholique akimi apakati abimisi moko na polele na poisa donc ekula meda bango bazali bato oyo ba fonctionner na ba inceste donc ba congolais kozala congolais eli boloba te ko ozali congolais bino nyonso tu boza ndenge moko parce que boza ba congolais non bino nyonso bolingi ba évolution non omoni mwasi azali wana apala Denise ye moto adwaka biloko na ngonga na sala kawa akenda kopesaka yango epai ya bandoki oyo babengi Ngalo Antoinette enfant Marie Claire na mwasi babengi abomi Adolphine bango bakenda kozwa bakisi na nola donc biloko nyonso tu onga na salaka nazala kati ya servitude mpo na biloko na nga nyonso bango babebisaka omoni donc okoya koloba siko nini que non parce que bozali famille donc famille ekatanaka famille ekatanaka parce que bango bakenda bakenda kosala misala mabe batika racine na bango moko bangangulu bakenda kozwa biloko ya bizuela donc il faut ekatana akwala juste yango oyo asala inceste na mwana nanga yango oyo akwala juste yango oyo asala inceste na mwana nanga donc makambo oyo ozoloba oyo toyebi yango bandoki bagros bandoki bango yango oyo balaa na bana na bango akwala Denise ala na mwana mobali oyo boye akwala Edwige bandoki na bandoki bango yango basala bainceste na bana na bango basala bainceste na bana na bango ala na bana na bango parce que bakuta kozwa yango na nola donc il faut que ça attention na mobali oyo okuta na ye soki mobali yango oyo okuta na ye azali sataniste azosala bakisi mais yo koyeba yango na ba acte na ye na misala na ye yo koyeba donc ya koloba te que non parce que nga na boti mwana na moto
Maintenant, on a fait le cas d'esclave. Non! Inceste, ah, boy. On recote à prison, inceste. On recote à prison. Donc, dès que on bazalia, bango nyonso tout oyo, ba recote à prison, ba sel ba inceste, na ba bana na bango. Bandoki. Bandoki ya Congo, ba bimi na mpolele, ba bimi na mposa. Denise, a sal inceste na mona na yi. Donc, bango bazali, ba sal inceste. Ba sal ba trafic humain. Soki moto akufi na kati ya famille, bango ba bimisi ba organe ba tekisi. Ba wuti ko zwa makamango bina nola na RCA et pas bango ba kolaki et pas bango ba botamaki. Ça n'a rien à voir na bangangoulou. Omoni? Donc soki okutana mobali ya bongo, okutana mwasi ya ndenge wana. O baza ba sataniste. O baza ba doki. O baza na kati ba loge. O bango ba zwa na kati ya loge kuna pesa bango mode ya fonctionnement. Et mode ya fonctionnement ya Congo ezali wana. Basuba lobango déjà na Jacques Sokuya. Jacques Sokuya ça loba nyonso tout makambo bango ba kosala. Et yango wana tozo mbati sikoyo et kula medare yango yo asali ndako na mukondo. Na ndako ya asali na mukondo wana babonzi yango. Etang babonzi yango bamoni ni. Bamoni basuki ya bato kuna. Bamoni bilamba ya bato kuna. Donc ba preuve ezali. Ma preuve ezali tala bato na ye o yako sana bango. Mbemba. Bukaka. Gildas. Kader. Wana azana réseau na ye oyo bazo sala ba dépôt ya ba ame na se ya ba fondation ya bato. Donc na kati ya ndako wana ndako yango tobondi yango etango tobondi yango toyi kokuta nini? Toyi kokuta ke ba salaki fondation ya lokuta o ba tiaki ba ame ya bato tomoni basuki tomoni biloko nyonso ba preuve nyonso tout ezali et nani azo sala yango ekula meda escroquerie à ciel ouvert atongi fondation ya lokuta c'est-à-dire fondation yo kokanisa ke bakotia ciment bakotia mabanga bakotia fer te na place ya fer na ba mabanga ya ti nini ya ti bangiri na kati kuna ati ba ame ya bato na kati kuna akena kozwa ba ame ya bato na kati ya cimetière yiko tia bilamba basuki mai biloko nyonso tout ya kotia kuna parce que wana ezali mode na bango ya fonctionnement tango bango basala ndako bango basala bakotia ba ame ya bato ya bawe kuna angwana kosala attention na ndako yo okenda kosomba nani a construire yango mode ya fonctionnement ya moto yango eza ndenge nini est-ce que bati ba ame ya bato na kati te bino ozomona bato ebele bakomba otekisa bandako na bango mponi mais parce que ba ame ya bato bango bakunda na se bandako na bango ekoma olanda bango angwana bango bazoteka bandako yango bamapango oyo bazotekisaka moi na kati ya Kongo eza po ani mais parce que ntango bakoconstruire yango batiaki ba ame ya bato na se kuna et na ntango ya justice divine na ère du verseau 2025 ezali tango ya justice divine ekosala nini ekomi ke il faut ba ame wana ebima etango ba ame wana ekobima ekosala nini ekoma olanda bango e bango bakoma okima bandako na bango bango batongi bakoma opakata donc ekula medare oyo tongbati ye ndenge nini parce que ayaka kolia mbana mapasa awa na Allemagne en complicité na Akwala Denise donc ekula medare na Akwala Denise oyo baleba na mapasa maintenant bana mapasa bango bapesaka bandoto bayi kopesa bandoto bayi korelate histoire oyo nyonso tout angwana tongbati bango parce que bayakaki kolia bana mapasa na Allemagne na 2018 en complicité na nani na Akwala Denise asalaka na l'hôpital mais bango bakoyeba te ko bango bakolia wana bakoliaka bana mapasa alors que bana mapasa baliaka bango te parce que bana mapasa baza basacré baliaka bango te bana mapasa bayi kopesa bandoto bayi kobimisa makambo nyonso ya ekula medare na ya Akwala Denise maintenant ya Akwala juste oyo ni oyo makambo ya kosala na kati na Akwala juste yango
ndoki oyo abimana akwala juste ndoki oyo abimana nièce na ye na mwana nanga donc tokobimisa bango maintenant na polele na mpwasa yango e makambo yango nyonso ewuti wapi ewuti na nola na bakisi oyo bakenda kozwa na nola yango donc soki omoni lisanga bandoki esengeli oganga ebasi yango bango yango bo bana bakisi wana ya bapetit gris ngala Antoinette mongo ngala Antoinette akosala na trésor abomi Adolphine akosala wapi na hôpital général bango yango bandoki 11 rue Lompama tala ngai bandoki ya Congo babimi na polele babimi na mpwasa bandoki ya Congo babimi na polele babimi na mpwasa yango bandoki e soki omoni lisanga bandoki esengeli oganga e bango wana moto baliaki akwala Adolphe bango moto balia akwala Adolphe yango mpona biloko na ye moko bandoki basuki bazali kosuka ndenge bazali wana bazali kosuka bandoki ya Congo babimi na mpolele babimi na mpwasa ekula medard obimi na mpolele obimi na mpwasa akwala juste Denise Edwige bobimi na mpolele bobimi na mpwasa 11 rue Lompama Tantine Ado ngala Antoinette bobimi na mpolele bobimi na mpwasa malonga Jean Bernard bobimi na mpolele bobimi na mpwasa bandoki